Bonjour à tout le monde, les Angai Gil Masnoko Yabana, toujours dans les bonnes et dans le baka. Ba vérité, kotika la vérité. Vérité, koyaka toujours na ba elevanani, na banini, na ba sase, na ba escalier. Ba vérité, nanga koyaka toujours na ba escalier, malembe, malembe. Bino boya na lukuta na bino, bokosuka mabe. Donc, na minute choyo, na ta ote na za koloba, na ngina kebi sanser na biso, mwasi ya fali pupa ote za komona, tozo kamikolo na kombo ya nana ketchup, deuxième mwasi ya fali. Na za kopes na kebi sa na epa ya tina ipupa. Tina ipupa aza kameleyo. Nana ketchup, tina ipupa oye aza kwa ngamana yo lelo, lobi azalaki na nikimenga. Tina ipupa aza mwasi ya kozala na ye pembeni te. Tina ipupa akobomisa yo, akobomela yo libala. Nana ketchup, ona loba kite. Ngana lobela ka mutu nyoso. Nazawa, naza noko ya bana. Doke na kolobela mutu tu. Soki botali makambo tina ipupa sali na via ni kimenga. Azalaki na eneti ba kamaradi, ondire baza bien. Kaka ye komemaka kosala ka songi songi epa ya fali. Ondire akomine timwasi ya fali. Mama mkolo aza voize ya sekantenere. Tina ipupa mama mkolo voize ya sekantenere. Maza ko se komporte ne timwana mke. Ba adolesande bazalaka batu ya songi songi. Na ba mama oyo ba eshuwa na vi. Mesika mwasi mobimba oza yaya ya star ya Congo. Superstar eh. Toti kano blag ya ba star. Aza superstar na nivou ya Congo. Me ozako se comporter neti mwana muke ozako kotisa désordre na famille ya fali muto asate fali na kati ya bêtise oyo ezani ezatina ipupa to kende musika te tina ipupa ozana makam ozama be ozo kipe ata vi ya bana ya fali pupa te ozo tala kaka intérêt na yo pourquoi ozana nuboye nana ketchup fimbo oyo ebetaki nikimenga Eko beta yope. Zala na ye na mupanzi. Yeba ke ozako vive na nyoka. Ozako vive na mutuma be pembeni na yo. Tina ipupa za mwasi ya ko zala na ye pembeni te. Ako kota wana mukoloko zanga ko pesa ye eloko. Songi songe bandye pa ya ya na ye. Obosa nike, kobosa na te nana ketchup. Nabino bakbe ozako lananga. Se tina kia ye mutalobaki ke... Fali pupa, mutabomaki famye na ye. Kaka tina mutalobaki na ba réseaux sociaux. Mwa si ya bo, mwa akende kolobabiloko ya bo. Ke fali pupa mutazwa ora na ye. Ye mutafalaki azala ya mutako yemba me fali pupa zwa ba ora na ye. Ye mutalobaki, soki atraire ndeko na ye propre. Bebongo yo, mwa si ya ndeko na ye. Nana ketchup, leso morale ya makambu oyo, Tina ipupa nani nikimenga oti kozwa eko komela peyo zwa dati ya lelo bokomi kosala likopa bosala neti bozo sekaniki menaza ko regrete naza ko yoka pasi deja naza ko mona fitiri ya nana ketchup naza ko mona fitiri na yo eza deja a danger e baby deja ozo ko sangana na diabolo ozo ko sang okosangani pena na mutu mabe mwasi na mwasi oyo aza ini destructrice Mère ya ba masonge, mère ya ba destruction eza mwana mwasi wana. Lelo, bokomi kosala bosala ba video, ba Snapchat ya kolakisa ke bino nde bino. Alobaki ke basakana kana nani na batu ya mbongo te. Lelo aza afingi niki aza na mbongo te, bino boza na mbongo. Me bobi ke mbongo ezalaka periodique. Nana ketchup mbongo ezalaka periodique. Mukoloko zanga keba Ona loba kite. Naza komona dejenga naza mutia ba vision. Naza prophète moko boy na loba kama kambu. Avec cause. Naza mutu loko la batu obo sala ka bo mwani baza kusala ba emisyo. Bo laike. So kite bako kata ez naza la kaboete. Naza mutu naza ko lukisa ba like te. Naza lukisa ba vite. Neti ba misusu. Bo partaje bo sala boy te. Naza la kabongo te. Musala nangana za ko remercier mutu za ko tala video nangana remercier ye na remercier bato baza ko partager ba video na remercier bango na remercier bato baza ko liker baza ko mba video nangai en tout cas naza ko remercier bango pe bato baza ko sala ba commentaire za ko remercier bango mais naza ko for na forsa ka jamais na forsa ka te parce que nazolo ba vérité
na forsaka te parce que nazolo ba vérité ba misusu o oh, na lingina lo ba vérité boko mananu 50 pour koza ko lukisa ba vie lukuta wana osikoza na posa ko ya koyebisa ba tu vérité fo bazala 50 personnes même 2 personnes ko yebisa soki ba yoki yango bango ba kopanza vérité wana ba tebele baza wa pona ba vie ba tebele baza wa pona ko luka visibilité menga nazwa wa pona za prophète naza noko ya bana naza muyomba ya batoto yango naza ko ya na ba vérité oyo ba tebele bazo ko kakoloba te soki mutu lelo alobeli nana ketchup makambo naza koloba bako kateleta musu mbongo bakabela kae bamba mwa apela encouragement ko sila mengai mutu abenga abenga te soki naza na likambo koloba na koloba eloko ekomeli nani Nicki Menga Barcelone la beauté congolaise oyo naza komona malgré ba trouble aza na kati ozomona bot aza ko pété ba beauté moko boye. Donc mibali faut balenga la il faut balenga yango fali azala kana difficulté ko boya mwasi wana. Alors Tina Ipupa soki oza vraiment mwasi oyo lingi fali na ndenge na bolingo pena ya solo soko lingi pena fali atake petit frère na yo makamboza ko sala na famille na ye aussi obomina no fali na niveau ya carrière bato ebele basi ba komi dégoûté na makambo ya fali batu ebele baza dekute na makambo ya fali yango boza komona mze balbome na toko seza ko ezo simba lisusu te parce que fali azalai ko sala promotion na ye ya toko se de tina oye ko mema makambo yo na rezo sosio ole batu bako se fokalize na toko se de batu bako mi fokalize na babez obomie deja kote miziki verite yango wana ni soki tina verite yango wana biso ba kongole tolinga ka verite te mais verite fona lobela yo parce que soki na biso verite otiki makambo oyo soki otika ngoku to ava nde bana bazana situation oyo te soki lelo bato bakomi kosala video ya kofinga penza soki keina mama c'est parce que bobandaki makambo na ba réseaux sociaux bo omemaki makambo na réseaux sociaux tio kokufa olinga olinga te ba pesa yo rezo ba pesa yo rezo te o, e, na kati ya motema nde motema nde motema nde sanduku ndako ya ndako na yo nde véritable ndako neza motema yango okobanda komema nini probleme o tio kokufa makambo sali pona mwana wana ela juste a peine 19 azo banda université la seule chose oyo lingaki kopesa bana wana eza ne fiske kimia kopesa bango kimia po basili sa université na bango po biso to sala deja vi nini nde to sala te tina epupa nini nde ona no sala te na vi mobali nini oyo obima na ete kutu ata soki oza kitoko te kaka kombo ya fali ko kombo ya epupa wana e kopesa yo basi parce que mibali parce que bat mutu nyosa kolinga abima na ndeko na ndeko ta ya star ube mwana ya star eza se eloko moko na tirel. Mesika yo ozi ora wana. Mezo koka kokanga mibali te kozala na mobali personnel ozo oza na yete. C'est parce que comportement na, na yo nanu ezo simba te. Chance eza mingi yo muto baby seli nani Nicki Menga libala. Yo parce que songi songi selo yo yo muto memaka okende kofunda Nicki Menga e pa fali ki aza kotrompe ye. Soki oza kokosa. Fali azo bija kondima. Tamu supe Nicki Menga tika la kotrompe yete. Metelema ki umemele makambu. Fali olia koyoka na matoi mi bale ayoka kina litoi moko. Amemia ekomi amemta problem. Matuka eloko na koloba. Nicki aza mwasi ya mabete. Aza mwasi ya bini. Aza mwasi kitoko. Tala ta ya gitari. O soki na erba nani ba, ba demere ofisele baza kotala. Bazo yoka kanda makasi. Bakarin mokonzi okoka bote wana te okoka tae wana te yangweza kupesa kipelekesi azad akomi bilobela na ba réseaux sociaux. Ah, sika mwana mwasi oyo akoki ko évoluer sa fali ako vivre pe bien. Me loko na kosenga na yo esika ozo esika okeyi pena oyo mikoloke pa na na ketchup. J'espère que okobongisa. Po bino boza batu ya mbongo zokende pasi ya place ya mbongo. Na Nicki Menga za na mwasi aza ko débrouiller vi na ye pesa e chance a continuer na vi na ya ko débrouiller bo pesa e chance wana aza la paix libre a se sentir libre lelo okeyi je passe soki omoni lobby na esengo komona mabete soki omoni Nicki Menga na esengo komona mabeko yo ka pe pas cité parce que nzambe oyo abundelaka
ba nini ba cause ba bundela ka ba nini ba cause moko noble ako akomatisae akotombolae wana Jesus sir na pesio date ya lelo na tina ipupa na pesio date ya lelo kanga date soko kozwa chance akotala message video ozwa date ya lelo tant que la fille là sera vivante o nani nikimenga vivante après pasio nyo sa leki nango e pesie leso munene okomona changement na vie naye okomona changement munene na vie naye toza awa kaka. Nzambe oya salaka, yo bino bolobi kote ya mbongo, mutasa abundaka na mbongo te. Tota la mbongo na bino sike kome mabino, tota la ngop malembe malembe, paske, naba Strauss-Kahn oya ya France wana, mbongo mema epa ite, eza azalaki, azana mbongo beleme, kukoma prezidaka kikome la kie pasi. Pona nini? Pona makambo oyu toza na kati. Alors, nakozala nanga mula ite nenge boyebi, Nana ketchup oyoki je pense mwasi ya fali ya sika je pense koyoki makambo yo mwana mwasi oyo bokomi kobokangami ne atake semeki na yo yebake ba vrai mbanda bazala babenga na ka rival bazala ka ma rival ça va bango basolola ka pona bolingo ya bana soki lelo botie barrière tina ipupa community barrière azo sala moyenos olobisa nikimenga te Mais bana pe bozoko tia divini ni division entre bango. Eza eloko automatique. To utar, eza na mutoya kofuta makambwana. Akofuta likambwana. To utar, tozo tala makamboyo. Kena epupa akomi deja mwasi ya internet, akomi menase, akomi. Ifwa se defendre deja. Papa na esika akomi wa, akobana usala nini. Soki lelo, nana kechapa akomi kubundisa. Fali pupa pona, soki fali alingia defendre mwana. Soki abandiko bundisa falia kosuka wapi boza ko tia falina position nini position ko defendre bana soit position ko tika bana baza la bongo ce sont des filles bana o baza a peine 19 ans de ta puberté opena mutu na mutu linga ka se découvrir soki mutu asali erere na age wana akoma kamasi de vergonde directement mais le lobby no boponi basa la vie wana basa la ba jona ba tentation wana oyo fali aza capable ya ko gérer boza ko tie entre le marteau et la clim ona lo ba kitengana za mutu na yaka na ba analyse ya bien bomon botalanga ite je veux dire la vérité na za ken pia na tona ko ya po finga na ba na ko amuser galerie po batu ba sepela ngana za ko sepela sa batu na ba analyse ya bien alors bino batu botalinga bo s'abonner Bo s'abonner en tout cas na chaîne parce que ba analyse ya boye ezande kafu ebeleza koya a plus je vous aime trop ezangai muyomba ya batoto bye